Amen. Tomboli maboko likolo. Oh, pesi yo merci les sous Nzamba Lola. Tika kombo na yo mo santu kombo na nguya e sa monene pesi na tongo oyo. Na sepeli elongo na balinga mi kozala na présence na yo. Nzamba Lola osala biso grâce. Lokolo permettre toya na présence na yo. Qu'un plus. Eba disama na bomo ya moko na moko. Oko kanako banda na biso Seigneur pe osilisa na biso. Nzamba Lola epesamela yo kombo mo santu kombo na lokombo. Kombo esangisi biso na tongo oyo. Nous voulons Seigneur que omema biso ebandeli kino suku. Obenga na nyonso o ezali kotato la Seigneurie na yo te. O simba ba ebazana banzela pe na bandako. O bébé sa plan nyonso ya diable à leur regard. Enfin que ba poussa na toko misa yo elongo. Akombo na Yesu. Amen. Atongo yo na pesi bino ba sombote na kombo na Yesu. Kala moninga tuna Yesu kazane sengo mokolo ya lelo. L'air à boyer, ceux qui te bandit c'est bien. Déjà toi avancer prochainement. Ils vont se corriger. Amen. Nous allons qui sur l'appartenance à l'église. Ceux qui te zongi nango sima thème nango ezali sur la doctrine de l'église. Alors tu parles pas qui ango makas. Pour avancer, ça fait au moins 2 semaines. Alors, Toyaki, Kokomana, côté Yasuka, et pas Itozai Kolobela sur les symboles bibliques de l'église. Tolobaki, c'est un corps. Christ est la tête de l'église et nous sommes les membres. Nous sommes les corps de son corps. Et ça qui développé. Toyaki kokita lisusu. Tolobaki est un temple, un édifice, une demeure où réside le Saint-Esprit de Dieu. Christ est la pierre angulaire et nous formons les différents éléments du bâtiment. Est-ce que Motomoko a une idée encore sur ça? Motomoko a une idée? Non. Oh Seigneur. Ok, tu avances qui les sous les jeudis. L'église comme l'épouse de Christ. Christ est l'époux. Christo lokola mobile ya église. Pourquoi Christ akende kocha yete azali mobali ya église ebandi ndenge nini mobali toyebi ke ezalaka mobali ya mwasi physique mais Christ est esprit dans la chair abalaki te nakoenseigner yo lelo pourquoi tobengaka ye mobali ya libala biso lokola église. Et nous avons dit ceci, église ezali temple oyo te. Dans les temps ezalaki bisika bato bazosangana bazobondela Nzambe. Salomon à son temps ayaki atongi ya kitoko
à la satisfaction de tout le monde. Et lorsque Jésus est venu, batalisi architecture wana alobi mokolo moko ezali koya ekotikala libanga moko te likolo na mosusu ekamusaki baebele mpo na langage wana tenaki. Il est encore allé plus loin pour dire que après avoir ngai ko détruire temple oyo na komitongela ngai moko mosusu na 3 jours. Bayekoli balobi mais ce n'est pas possible. Il a fallu autant de temps pour batonga ndako oyo na koko na biso Salomon ezwa forme oyo. Yo oloba dans 3 jours. Par quel miracle? Ezalaki langage moko prophétique. Par là, il voulait dire ndako ezo servir na l'autre côté, ezo servir kaka bato babomba mamoi, babomba mami pepe, bazal exposé te. Mais ce n'est pas ça. Ce qui peut faire ma gloire. Gloire nangai, il faut être la moto. Ndako na kotonga na 3 jours. Ekozala nde motema ya moto. Kokufa na koseko. Alors église ekozala lisusu te de nangomba tokende kuna, mais véritable église ekozala motema ya moto. Alors au salaki, moi comparaison pour dire oui, église est comme motema ya moto, mais ndenge nini yakende kokoma mobali ya libala. Pour dire que ezana bolingo te oyo eleki bolingo ya mwasi na mobali. Nzambe atrouvaki bon ke bolingo ya makasi ezala bolingo ya mwasi na mobali. C'est pourquoi Nzambe akamataki bolingo oyo alingaki baoyo ya mokili, puisque adesidaki ete akela moto na elilingi na ye mpe na bokokani na ye. Ezalaki à cause ya amour oyo alingaki nango moto. Akokaki kosala moto na forme mosusu te. Donc c'est-à-dire, pour moi je comprends que ce qu'on appelle ça qui moto forme mosusu bolingoki elingaki ezala makasi te. Donc je peux dire que ce qui moto aboti mwana akokani na ye akoki pe kolinga ye makasi otali mwana akokani na yo alati elongi na yo tai na yo molai na yo ekotinda ke olinga ye makasi par rapport à bana mosusu. Oui oui, amonaka pe papa to mama aboti bana apesi moko na bana wana kombo na ye akoki pe kolinga ye makasi. C'est ce qui m'arrive na mona ke Nzambe lokola desidaki akela moto na elilingi na ye pe na bokokani na ye apesaki ye bolingo moko makasi. Il s'est dit lokola na keli moto na elilingi na ngai pe na bokokani na ngai avec objectif. Objectif nini? Moto ya sa la gloire na ngai. Alors quoi ça la gloire na ngai? Il faut na linga ye makasi pe na la kisa ye bolingo wana. Alors bolingo yango nde Nzambe ayaki kokamata atie kati na Adam. Adam lorsque akelami
na nzela na mopanzi na ye mwasi aye kobima. Tango mwasi abimi ye moko abimisi maloba. Voilà où voici encore cette fois-ci l'os de mes os. On l'appellera comment? Femme. Mbala moko bolingo moko esali nini? Ebimi ya makasi. Puisque mwasi awuti na mobali. Alors bolingo wana ya mwasi na mobali, bolingo ya nzambe na moto. Yango bolingo oyo Yesu ayaki kotia kati na église. En rapport na nini? Totangaki Osée, batangela biso rapidement. Osée chapitre 2 OK. 18. Tangela biso 18 wana seulement. Chapitre 2 verset 18. Je lis au nom de Jésus-Christ. En ce jour-là, Na mokolo wana, dit l'Éternel, elobi Yahweh, tu m'appelleras mon mari okobenga ngai mobali na ngai, et tu ne m'appelleras plus mon maître. okobenga ngai lisusu mokonzi te. Parole du Seigneur. Liloba na nkolo. Est-ce qu'on peut acclamer pour la gloire du Seigneur? Na mokolo wana okobenga ngai mobali na ngai, okobenga ngai mokonzi te. Pourquoi? Dieu faisait allusion mokolo yo moto ako comprendre que nzambe alingi ngai. Mokolo yo ko comprendre que akabi mwana na ye oyo azalaki nzambe aexpose ye na maboko ya babrigand, akufela yo a cause ya bolingo. Okomona cette fois-là que naza lisusu mokonzi te, po mokonzi moko te andima akufela mosali yake nzambe a cause ya bolingo à l'extrême. Yende andimaki kokufela yo na ngai. Mokolo wana tango komona ke ye mosumuki te, ye moyibi te, ye escrote, me atalisi bolingo asali nini? Akufeli yo. Okobenga ye mokonzi te, me okobenga ye mobali. Pourquoi? Mobali azalaka prêt pona ko se sacrifier pona mwasi. Vrai ou faux? Vrai mobile a défendre mwasi. Comme Christ ayaki pona ko défendre ba masumo ya salaki te, ba crime yo ya yebaki te, ezalaki pe problème na ye te, mais aye a foutu lui au prix comme rançon pour qu'il a racheté yo, afin que diable a redemandé yo eloko te. C'est comme Mikolo et Tozali, Ozana Nyongwa Moto, Oza menacé, Moto Moko Kaka Telemiabi, Bozo Welani. Non, Ozana Nyongwa Nangai, ça fait longtemps, Alingi ko fout à terre, il faut na kangi ça y est, Moto na lobité tika, Kamata Mbongo na yo, Yango yo tika ye, Likambo e salani, Esil. Moto ya kei yo kei, soki moto wana par exemple jour mususu, aya kuti nyongo ya futelaki moto wana yozo senge su nyongo wana akosala ni akoliko sili di nyongo na futaki croyant que problème est salini et sili. Toi tu reviens encore aux senga même dette. Ce n'est pas normal. C'est que toi tu as un problème avec cet homme. Moto na biminani défenseur,
C'est ainsi que Christ a foutu pris. Non seulement pris, a commis avocat na yo. À cause, il y a amour moko jusqu'à l'infini, à l'extrême. Chaque jour, c'est pourquoi Tozoloba, il est notre avocat auprès du Père. Un avocat continuel. Tant que loi ils ont réclamé yo. Tant que diable ils ont réclamé yo. Nenga zeko réclamé Pierre. Christ a côté le comme avocat. Il dira non. Nyongo boko bakoki ko futa ngomba la mibale te. Kosala kana culpabilité te. Zamba pambola mutu moko. Na lo bato na lo baté. Bon na lo bigele loko pambola. Na lo bigele loko salani. Yebisa moninga le loko zo témoignage. Témoignage nini parcours na yo, marche na yo nanza. Il faut ça quand même nani. Na témoignage. Bando bongola motem. Il faut être capable un jour au télémique que Nzambo nandimela. Voilà autrefois et le konini à salak. Voilà autrefois et le komoko na bikak. Si je suis en vie, talali kambuboy. À cause ya nan, il y a Jésus. Nzamba pambola mutumoko. Alors c'est pourquoi na mokanda na ose bazoloba na mbalawana. À cause d'un sacrifice. Nambalawana. À cause il y a souffrance nandimaki. Ce n'est pas n'importe qui à koki kondimela yo souffrance. Osé faisait allusion na venir yanan ya Messie. Puisque Israël azalaki mwasi yanan. Yanzam peuple li batangela biso lisusu. Avant Nabimawana. Dans un même livre à Osée, on a démontré tous les cas, on comprend, ça va venir. Azolo banini, maman Nabino, à cause de l'issue moisi n'angaïté. Bonani, elle est allée se prostituer contre et pas Yabanan, Yamibali Mossus. Maman wana Dieu faisait allusion à Yanan, ya Israël. Puisque Israël a zalaki moisi yanan. Yansam. Dès lors que Israël a s'égaré, a créé la banzambe mosus, c'est ainsi que Dieu dit, à cause de l'issue moisi nangaïté, à cause de la multiple prostitution naïe. Mais na mokolo wana, okobenga ngai lisusu molakisité, mais okobenga ngai nani, mon mari. C'est ainsi que tu es maintenant du temps de Christ. Éphésiens. Rapidement, de moutons à côté de Sijal et là. Kendemba on a 5. Bandela tana 28. Éphésiens chapitre 5 verset 28. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes. Mibali esengeli balinga basi na bango comme leur propre corps. Lokola nzoto na bango moko. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Oya lingi mwasi na ye amilingi ye moko. Verset 29. Oui. Car jamais personne n'a haï sa propre chair. Pambate etikala kosale matete moto ayi na nzoto na ye moko. Mais il la nourrit et en prend soin. Asungaka yango pe abongisaka yango. Comme Christ le fait pour l'église. Ah, comme Christ le fait pour l'église. Amen. Ndenge mobali azwaka soin ya mwasi, ndenge pe Christ azozwa soin ya nani? Ya église. Ah. OK. Ok. Verset 30. Parce que nous sommes membres de son corps. Or, quelque part, il est écrit que les deux, et l'homme et la femme, deviendront. Alors, Christ a Zolobanin, Paul a Zolobanin. Parce que nous sommes membres de son corps. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. C'est pourquoi moi si à côté de tata naye, le mobile à côté de tata naye
pe mama na ye et s'attachera à sa femme, akokangama na mwasi na ye. et les deux deviendront une seule chair. Mibale bakokoma moto moko. Toke? Ce mystère est grand. Ce mystère est grand. C'est-à-dire, libomba mioyo ezali monen. Ce qui dit mystère, c'est quelque chose caché que personne ne peut comprendre. Ça dépasse l'entendement de plusieurs. Christ, esprit, il est Dieu. Dieu est esprit. Comment encore il peut devenir le mari de la femme ou la tête de l'église ou le mari de l'église? Puisque c'est un mystère. Un mystère, c'est quelque chose qui est caché, qui n'est pas à la portée de tous. Amen. Amen. Toi quand même, tu as eu le temps. Nazonga que en ce jour-là, na osé, tu m'appelleras plus comment? Mon maître, mais tu m'appelleras mon mari. Yo quand même comprendre. C'est à cause de l'amour, mon quoi, l'excès. Que bolingo ya nzambe achaki na moto ezali semblable au même niveau que bolingo ya mwasi na mobile. Alors Christ à son tour leur aïe mystère ya nzambe, puisque j'ai dit et je le confirme que Christ est Dieu. Amen. Comme Dieu est esprit, Marie Anan, il y a Israël, Christ est dans la chair, le mari de l'église. C'est clair? Ok, ok. Oui, ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ et à l'église. Je dis cela par rapport à Christ et à l'église. Oui, verset 33. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme respecte son mari. Ok. Nous ne sommes pas là. Alors, par là, véritable église, et c'est l'église Yanan, il y a Yesu. Oyo Yesu Azanan, Azamobal, puisque c'est un mystère. Bao bazo comprendre te, okokuta bazu ba kombo ya bato musu ba salini. Ba telemisi, po bazo comprendre mystère oyo te. Oya kufela ka bato. Ezaka ka Jésus. Oya se sacrifier ka pona bato. Ezaka ka Jésus. Yende alongoli bato wana ache bango or du monde. Mais soki bato bakei bazui maomena bango bacheye akufela kana. Soki bazui kimbang bacheye akufela kana. Or véritable église ezali semblable na mobali na mwasi. Véritable église, oh ezali Christ azanan, mutu. C'est clair? Ce qui Christ azali wana, c'est que ezali église. Ce qui Christ azali wana te, eza kombo ya mutu. Loba keza nango, eloko moko ya pamba pam. Ce mystère est grand. Véritable église, ezali ou ezali propre et digne d'enseignement. Oyo Christ azali mutu, tomati tokiti tomati, kombo ya Yesu. Nicolo, comment il y a Crispin Watt? Comment il y a chef spirituel Watt? Moutou et Zanan, Christ, ce qu'on a c'est que vous avez ça Moutou Salanin. Bimana yo. Amen. Alors, to sambela ki mingi, ba verset musuto batisaki, comme 2 Corinthiens 11, 22, comme Jean 3, 29, comme Christ a Zamobal, un jour il y aura une fête de noces. Oh, ils ont décrit dans Apocalypse 19, 7 ou Kobandana 6, 17. Qui j'ai dit, va comprendre vraiment véritable église. Na même point wana tozobi mela wana batangeli biso Matthieu. Matthieu 13 verset 44. Le royaume des cieux est encore semblable à un trésor caché dans un champ. L'homme qui l'a trouvé le cache. Moto ya zui yango akobomba yango.
Et dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il a. Na kati esengo wana akokende koteka nyonso aza nango Et achète ses champs. pe asombi elanga wana. Verset 45. Non. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez mettre l'encolo Yesu maboko? On avait dit ceci. Véritable église ezali ambassade. Véritable église ezali oyo Christ seul aza ko diriger. Au moyen ya nini? Ya Saint-Esprit. Là, c'est sans toute autre forme de procès. Loko ezali église véritable ya Yesu visa na bango ya lola. Et c'est pesa meli bango. Tozolo ba véritable. Amen. Véritable. Nyonso teme véritable. Po bazali bato, o bazali hors du monde. Hors des choses du monde. Bato moko Christ alongoli na mokili ache bango pembeni. Libanda ya bizaleli ya mokili. Libanda ya baposa ya mokili. Libanda ya susi ya mokili. Libanda ya esengo ya mokili. Bakomi bato bazotalela kaka nani? Yes. Oh, qu'est-ce qu'il dit? Oh, ya lingi kolanda ngai ami boy. Aka matekulusu na ya salani. Amen. Amen. Mango pona 2 jours. Amen. Amen. Mango pona 6 mois. Amen. Amen. Mango pour combien de temps? Mikolo na ye nyonso ya bomoy. C'est considéré que bato bayak église bazali mis à part, bazali bato baponami pour toute leur vie. La vie chrétienne, c'est toute une vie. Oyo moto bache à part, akobanda kotambola na vie wana. Et c'est que ça lui fait mon côté pour un temps, na ye, tango nzamba kopambola nga na kosani. Na kolongwa. Soka pamboli ngate na kosalani. Na kolongwa. Comme c'est toute une vie, oyebite quand est-ce que nzambe akopambola yo. Yo demere kaka, ye moko nde ayebi. Na parcours, quand est-ce que akopambola yo. Nde des fois ezosala ba ebele, ba yaka ponzamba salani. Apambola bango, soki ba pamboli ete asalini. Mais yango esanzela molai. Amen. Nzela molai, oyebi date te, oyebi mois te, oyebi année te. C'est comme il dit, je reviens bientôt. Bakoko balega to bazali. Bakoko no balega to bazali. Batata na biso balega to bazali. Biso pe tozali. Tokolega to tokolega te. Bana na biso bakolega to bakolega te. Mais il vient bientôt, oh gloire au Seigneur, pour dire que 1000 ans, c'est comme un jour devant Dieu. Maintenant, comme c'est toute une vie, yoko taka nanzela banda ko salen, kende, et si ka lipambo lego yako kutela yo, kende, koya tegele lolobi, na décourager yo. Pas peut-être chose après une semaine, après 6 mois, le kolo yoka ki sango salani. On s'est retiré, na yoka ki sa, na biki na ngate na kei. Ezalaka pa batu mususu na décourager mutu wana. Nzamba pambola mutu moko. Il dit ceci. Bokonzi na lola ezali lokola moto à découvrir trésor. Na esengo wana ke nazwi trésor. Comme trésor avant Zoyango, il faut foutre à prix. Cet homme va rentrer. Nakati esengwana kende kosalani. Ateka oya zalaki nango pour que asombani trésor. Tunanga trésor wango ezani na minute. Oh bokonzi na lo les trésor. Lokolo so une église okutani nani na trésor. Po
na kati église eza ambassade bapesaka nini visa po osala nini ovoyage nga nazoyebisa moto moko voyage moko ya lola voyage moko ya mboka ya sika mboka kitoko mboko balelaka te mboko baswaka minu te mboko ya tu okozala na effort moko te mais avant ozwa yango il faut ozwa visa okozwela wapi na église nde trésor na yo maintenant na esengo wana oyo akutani na trésor qu'est-ce qu'il va faire akende ateka nyonso azalaki nango oteka nini nalobi makambo ya lopango na yo te nzambe apambola oteka motuka na yo esombaka bokonzi ya lola te oteka concession na yo esombaka bokonzi ya lola te soki otuninga na kopesa réponse nateka nini nawe moto akotunanga nawe otuna ngai nateka nini teka bizaleli teka baposa ya mokili teka makambo ya mokili boma nzoto po bible ezoloba baoyo baza na kristo yesu basila koboma nzoto na baposa na yango mpona azoloba nini ntango toyebaki krist ntango ngai paul nayambaki krist lokumu nyonso nazalaki nango honneur nyonso nazalaki nango na nyataki yango na se na makolo nabwakaki yango na fulu natalaki yango loko eloko moko ya pamba rien que pour que na gagné Christ mpo nayebi ete Christ c'est la tête de l'église. Or l'église c'est l'ambassade. Or c'est auprès de l'ambassade et sika bapesaka visa. Donc pona kokota na bokonzi lol kamata baposa nyonso ya mokili baposa ya nzoto nyatango wapi? Ah Seigneur, nyatango wapi? Nya ozwi trésor. Eza bongo nzamba pambola yo na kopesa vitalo po eza bongo. Lola ce n'est pas lokola bato bazoloba na kodiembela yo na elamba akodiembela nga ndenge nini balobi lokola bokangi ya liso en un clin d'œil tango kelelo ekosala nini oyo akoyoka kelelo na kako aza na nini na signal ezali pasteur Jean-Pierre Saint-Esprit yo oza Saint-Esprit oza na Saint-Esprit te okomata ndenge nini okoyoka ndenge nini kekelelo ebeti okokanganga na pantalon ndenge nini mosusu ayebisaki ngai okokende kokuta ngai na se na vandi nazozela yo akoyoka signal ndenge nini mokolongo kelelo ekosala nini ekobeta kelelo na bao bakoyoka ngo kaka mwasi po ekobeta kelelo eza mobali oyo akoyoka kelelo kaka mwasi na ye yo oza mwasi na ye te okoyoka kelelo ndenge nini ezokota loba na yo oza liboma ozoderesone oza na barenye na mutu nzamba pambola yo tokokota na yo lolo tokoyoka kelelo wana tokoyoka to tokoyoka te tokoyoka ngo suna nani akoza nani ya mobali ayaki afuti prix pe à part prix akamati na so atie nini atie lokola bato ya 666 bakamati so basali nini batia bato na bango mikolo vaccin ezocontrôle à partir ya vaccin place nyonso oyo ozokende bazoyeba plus loin mwana nanga moko na France alobi na bacompte na yo na banque à partir ya banene baempreinte soki batie yo kaka vaccin wana place nyonso yo ozala na mboka nini bazocontrôle yo place ozokota bazocontrôle yo. Oui, la Bible nous dit ceci en ce temps-là okosomba te okoteka te bakotekela yo te soki oza na marque te marque nini 666 imitateur lokola Kristo atia bayaye elembo eza nini Saint-Esprit oyo ekozala signe ya nini ya enlèvement Satan mpe akamati ya ye atie bango bilembo nayebi te so na kokende su poto bakende kotyanga marke 666 ngai ya Yesu batyanga 666 babanda kokontrole nga bavanda na poto na bango
Pasteur Jean-Pierre, ça va se passer comment? Mikolo yo. Soko tali na ba vidéo na porte ndenge biso tozocha bato. Appareil na comment ça s'appelle encore? Thermoflash. Kuna avant kota na magasin, o la kesi carte wana nde okoti. Oh apocalypse c'est comment? Oko somba te, bakoteke la yote, soko za na marque te. Marque nini? Ya 666. Yango nazo ebisa mwana moko. Maman moko ya Elam. Oh ya suis trésor. Trésor c'est Jésus-Christ hein? De Nazareth. Yende mokonzi ya Lola. Tika avant kende achaki ba oya ye elembo ezanine. Saint-Esprit. C'est malheureux, c'est souffrant. Nathan oyo zala na Saint-Esprit. Oza moisi par rapport à quoi? Moisi. Il y a un mystère. Moi, si je suis un mobile, je suis un mobile. Je suis un mobile. Je suis un mobile. Est-ce que je suis un mobile? Zamba pambola mutumoko. Zamba pambola mutumoko. Lelo nazocha yo ndanga wana. Nacha mutumoko ndanga wana. Ota na véritable nani? Moi aussi. C'est-à-dire aujourd'hui trésor. Maintenant il faut teka nyonso zanango. Tunaye okokoka. Moto mozwi. Ayage pa na Yesu atuniye. Kolo. Na sala nini pona kota bokonzi ya lol. Yesu alobi otuni motuna ya bien. N'a pas son réponse. Donc ça dit commandement. Oh, on en a retard. Wana kala. Kala. Ah bien d'accord. Toi avancez. Kende. Zobo zina yonyon so salani. Teka. Kamata mbongo na pesa banani. Babola. Bible e kangami kaka wana. Na zulu kana yeb. Mutu wana banda kenda zonga katwa zonga kate. Azonga te libela papa labaki na asala ni atek yango na zotu na papa moko mama lelo mama moko lelo yo pe okutani nani trésor ezanini bokonzi na lona o eza elanga ya nani ya nzambe teka mena trésor po sala nini teka nyonso za na mpoya ko somba trésor wana ezelo ko musute bokonzi na lola eza likambo maloba te. Le royaume des cieux ne consiste pas seulement en parole, mais en puissance. Est-ce que ça n'a ngouya? Mais l'autre personne a ngouya zane. Molimo mosantu tu as des trésors. Est-ce que ça n'a trésor wana? Tongo na lelo. Tongo iko bonde na mutumo kwa zwa trésor wana. Mutumo kwa zwa trésor wana. Otekinini. Otekinini. Bizaleli, il y a tekinini. Ah, tant bizaleli, c'est vaste. Riki otekinini. Bisalaya. Voyez ma belle, c'est vaste. Pasteur Jean-Pierre otekinini. Lokoso, très bien. Dis, yo tekinini. Milangwa, très bien. Zamba pambola yo. Yo tekini, toi teka quoi? Ah, moko. Yo tekini. O teki kanda très bien. Yo tekini. Kofinga très bien. Yo tekini. Ah? Kindumba très bien. Yo tekini. Lokoso basuba lobi yo tekini. Ah? Moyibi très bien. Demuto tekini. Lolendo, de moutois à l'olendo, ateki l'olendo. Oh, gloire au Seigneur. Teka nyonso sana ngoya motuya, o sombanin, trésor. Nazoli na lelo moto moko sombanin, trésor pour mukolongo. Ngana yeto vanda wat. Na loboko na mobali na tata. Oui, ça me fait du bien. Qu'est-ce que ma Bible me dit? Dans la maison de mon père, il y a plusieurs demeures. Na lingina tuna question na motomoko. Demeure nini yoko kota. Po tekite. Il faut teka. Nazo senga motomoko asala nini? Ateka. Nazo senga motomoko asala nini? Ateka lokoso.
ebele bazokufa mpona nini lolendo ya monaka moto mosusu liboso na ye te surtout soki asimbi mbongo aza susu meme na respect na bamikolo te akomi kopesa bamikolo réponse mpo ayebi ke bazozela apesa nini solution akoma kokatela bato lingala bato bayebi ke ye soki okeya kokatela nini ndeko mbongo eza biloko ya mokili mbongo ekokotisa moto lola te bandako ekokotisa moto lola te nzambe alola mokolo yango na basali lokola Jean Pierre tuna ngai nzambe akotuna yo nini akotuna yo mbongo te akotuna yo mituka te akotuna yo mapango te me akotuna bano ya pesaki yo toko rendre compte ya basi tobalaka te toko rendre compte ya bavoyage tosala te toko rendre compte ya nini ya motema oyo apesaka yo vi oyo apesaka yo omemi yango ndenge nini bakosambisa moto akoza baavoir na ye te atotongi bagratte-ciel nzambe akotuna ote mapango napesaki osalaki nango nini no wana eza biloko ya mokili motema oyo napesaki yo vi oyo napesaki yo okambaki yango ndenge nini na babateli mpate ndengambo yango nalingaka moto asakana na ngai te ngai nakorendre compte ya bampate nyonso oyo bampate napesaki yo osalaki na bango nini yelenga compte obimiseli ye nzambe ye moko ayebi calcul napesaka yo 500 awa combien 400 bon serviteur alebotia ye na demeure ya kitoko mais sur 500 okende kobimisa combien 20 na samwe yango nazalaka na zuwa oyo atelemelaka nzambe natelemelaka ye fort oyo akendaka nyoka nazalaka na ye contre. C'est pourquoi David a zoloba nini nzambe natelemela bao bazotelemela yo te tango nazomona trésor oyo bokonzi na lola nabungisa yango akoza biloko ya mokili jamais nazodécourage motu moko biloko ya mokili nalobi ozwa yango te me yebaka ndenge okomikamba na yango yebaka ndenge okolukela yango yebaka ndenge okovanda na yango biloko ya mokili epengwisa baebele bafundana nalobaki semaine passée bayinana baswana bakoma baenemi akoza nini ya biloko ya mokili bato basi bayeba yo azalaka boye te depuis akomi kolata kitoko akomi lolendo depuis asombika mutuka akomi komona biso lokola bana mike bakomi tuna kutu losambo yango asambelaka what kondima na yo ezotya bato ebele na doute moto asambelaka bakiki boye akamati na mosusu asali nini bakamati na kole batie nini mokolo mosusu okokamba kabongo na lisu mpe esali nini nzambe apambola moto moko nazala bana moto moko asomba nini ateka nyonso asomba nini trésor eza nini okozwela yango wapi na église eza nini ambassade nzambe apambola motu moko sikoyo kanisa mpo osala démarche ya voyage te obandi kosala démarche ya voyage okoma na ambassade odepose badokima na yo basali nini barefuze yo ambassade barefuze yo visa oyokaka ndenge nini ebele bakoyoka bongo mokolo wana yango nazoprepare moto moko nazoyebisa moto moko mokolo yango ya yo visa bachambala moko sans contrainte sans arrière pensée sans étude ya dossier ezaka na bato mosusu adepose kaka dossier boy oh monsieur bon tu reviens tu attends on va t'appeler mbala moko okei après quelques jours basalini babengi obe bamosusu yakobakisa okende boye yakobakisa esali combien de mois 3 mois mbula esili yako renouveler montant ya nini ya visa suka okokende te Seigneur nazotala mama moko nazotala papa moko mokolo yango okota te zela lo les années etikali combien de minutes 10 minutes c'est là détaillé lola en quelques minutes seulement. Qu'est-ce que le ciel? C'est la maison du Père. Là les années ndako ya tata okomisa tata bongo
mukolo ngo na ndako na ye okota te bako bengo nani mwana ya ndako mais azalaka libanda ndako aza nani attention okoko ya pe ovanda kao mais okozala mukolo ngo nani fazer Jean-Pierre okendo ozala fazer na mokili na lola pe ozala nani po ozwi occasion kokota na ndako ya tata te na ndako ya tata mpo na kokota il y a des conditions. Il est 3 fois saint. Oya kokota pe azala 3 fois saint. C'est la maison du Père. Ce que vous avez lola ngobolo bagezani. Et que c'est la maison du Père. Nzamba vandi na lola nini? Lola ya misato. Oye bakango? Très bien, c'est là na détaillé. Lola ya liboso, ndeba avion etambola. Oso kota na avion ya 8000 pieds. Oso mona na 7, oza na kati ya nini? Ya mapata. Lola ya liboso. Lola ya mibale, ndeo ba astronaute bakendaka, bakaya kosala ba recherche. Lola ya misato, c'est ça la maison du Père. Ngana Jean-Pierre moko, ngana Joseph moko, ngana papa moko, tokozala esika ya azali. Alobi na keko bongisela bino esika, afin que là où je serai, que vous y soyez aussi, tel que ya kozala, tel que bisope tokozala. Et pas ya kozala, n'est pas bisope tokozala. Okumisa ye na se oyembela ye obinela ye, mais mokolongo pa ya kozala yo zala te. Quel regret. 2. Dans le bien, c'est la maison du Père. C'est un bâtiment qui n'est pas fait de main d'homme, mais que Dieu scelle. Et Zandako est seulement dans ma boca motote, lol. Nzamba tonga on ndenge na ye. Mais benga mindako. Quand on le la maison du Père. Si qu'on dako yo mutu atonga te na lobi poto ekosa Amérique ekosa lola soki bato na mokili bazotonga bato wana bazana ba imperfectionnement batongaka na ba erreur batongaka pe basukaka moto atonga lobi makoki na nge salini esuki mais na oyo azana makoki nyonso oyo esikwaka te azana nyonso or yaye argent yaye biloko nyonso yaye amitongela pe ye moko atonga yango ndenge nini nazosala bongo mpo ozwa posa ke mokolo yango soki ozangi ndenge nazomona yo wana susi no ezaka lobi na kolia nini lobi na kolata ndenge nini lobi bana bakotanga ndenge nini suka sanse ekomi na kofuta ndako ndenge nini nde susi na yo nazoyebisa moto moko tambola na susi ke lola yango ezalaka ndenge nini ntango nakozanga lola wana nakozala wat tambola na susi wana ovandi pe mokolo moko ndengo ozaka na susi bafuteli nga klase te nazangi mbongo atike bana bakolia nini mokolo mosu ovandi ke lola ezalaka ndenge nini nakokota yango ndenge nini soki nazangi lola sor nange ekozala ndenge nini susi wana même 3 jours. Yaya susi bato bazaka nango ya mokili. C'est pourquoi diable a kotaka. Souci et c'est esprit, hein? Esprit ya nini? Ya souci. Et ça porte d'entrée ya nani? Ozokani se biloko mokili. Bible lobi, cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice. Le reste vous sera donné par dessus. Mais bato bakamati ya dessus, bache likolo, bakamati ya likolo bache wat. Bache nase. C'est pourquoi les gens souffrent. Souci à mokili azofongole la diable porte. Abandi ko bela ba maladie lelo, maladie lobi, ba maladie sans fin. À cause d'un souci à nini? Ya mokili. Banda lelo ko bimozo bimao. La ta souci à nini? Ya lola. Na kokota lola ndenge nini? Dango na kozala na lola. Papa Crispin pe akozala kuna. Na fuka mapena bonde la pona papa Crispin. Yo zalaka kaka ya bonde la pona yo. Soki makambo ekangi yo osali nini? Vanda kata mokolo moko nzambe mona pasteur na ngai. Nzambe mona papa. Nzambe bitumbo azobundela biso. Nzambe makambo ya zomona mokolo amona kuta ye wapi? Na lola. Paul
toloba bobondelaka mpe mpo na biso mpo ntango nyonso tozotelema mpo na koloba toloba lolenge elongo bani. Il savait quoi? Diable alingaka te ndenge nazoteya bino lola boy, ndenge nazobundela bino boy. Diable alingaka te makambo namonaka na mosala oyo. Nzambe na ngai naloba to naloba te, loba ignorance. Nayokaka ngai te, nayokaka mosali ya Nzambe akomi kotambola na bagarde ndenge nini. Mosali ya Nzambe kaka na bato na minduki boy. Pona nini? Yaza mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe azaka na problème na mutu te. Nani asalo belo kwa? Hein? Boyoka kaka yo na loloba te, Nzambe bate na yo. Nani asalo ba? Yo basali ya Nzambe ba pengwe. Toza na makambo oyo biso moko toyebaka na mutu na makolo te. Toza ba luki ya nini? Ya kimia na beta lisolo tala yo zozele lisolo na ko beta te. Nzamba pambola mutu moko na pesi bango raison à 90%. Tozo ki matanga ya mama na biso moko watika ki biso. Et bembe coach hôpital on a assisté, on a prié, le Seigneur n'a pas voulu. Maman salinini atiki biso. On s'est démerdé que dans la mesure du possible to sunga pe to participer ndenge ba stati na biso elobi. Et comme mukolo kokunda ngana nzela papa biso watotikali papa kolo mwasi wana na kutanga kombo na yete azu ebembe na ye azokunda biso ba famille mwasi tozalini totikali afingi biso alobi ye moko ake kokunda biso tokeite aken ngabi pona nini bongo amenacer biso banda butu ngai bon ça va na comme esika zali na yeba qu'est-ce qui se passe na komi pe na mort papa qu'est-ce qui se passe basakani nanga ba fingi ngai bango nde bakomi mwana na bango siko baningi ba ulenga ba komisa ngai mwana muke toko bimisa tozo kendo okunda ngalo bizela nani te tokende kokunda bako compliquer ngai oye konya eya ngabi bon lokola nga pe na komi poser na bandimi musu bazalaki bozela nga pe na luka solution. Donc babenga kinga kuna lobi na koma kuna na yeba qu'est-ce qui se passe. Nazui équipe, nazui David, ba pesinga mutu ka babitika ya yo. Là na kanisi eza 5-10 personnes na convaincre bango to luka kimia kebo makambo ka meme ya. Okende kokunda tango bokozonga tokoya kobongisa. Likambo nyonso ya ka baluka ka solution. Tokiti tokota kaka wana. Wapi ye moko? Yo pasteur yo luka nini? Est-ce que makamba famille na biso etali yo? Et combien boy? Nakangika motema. Mwana mwasi wana benga kinga papa botika yaza pasteur. Pasteur dini alongwa makambo na biso etali ye. Aya na ye moko. Ngabi bozwa kimia. Bakei to vandi libanda ono bokota na ndako. Lokola libanda za makelele to benga papa aya bosolola bozwa solution. Ok toke ko séquestrer na ndako. Tokoti na ndako to vandi kitoko. Apesi biso pe bakiti. Papa kota kaka boye na ndeko na ye. Ba voyu moko misatu soki ba wuti wat. Ale bobima. Menace na no mona na note. Zamba pambola mutubo. Ale bobima. Ba pasteur. Awi sanda ko pasteur. Ale bima. Bobima. Soki ye moko yaka. Koninga bomona ndenge to ninga to nyefula ye. Ale bobima. Ba simbi mususu wana na bilamba. Ngaba simba ngate. Ayebite molimo mo santu ba yoka ki courant. Nazalaka na courant na nzoto. Ba simba ngate. Makelele ba tout plus de 100. Dikolo na binoyi. Ba pasteur balia kama bo. Makelele moye kuto ko solola ezate bato soki ba melaki drogue soki bazala ki schiste pe basu ba yawa na chela bango pe mabo. To bimi wana. Heureusement nazalaki na David. Moko amemi kitanika ngana dikoche. Oui, David a barré kiti wana à défendre
Ah bien, bato batambola kana ba soda bazala kana. Est-ce que na kende ko bun? Na zaki na problème na moto. Yo, ozana moto moko akengela ka yo. Yo, ozana moto moko akengela ka yo. Si otambola ka, ezaka na banjelu moko bazala ka tout autour na yo. C'est pourquoi bayaka po ba simba yo. Ba koka ko simba yo te. Moto wana pe azala ki pasteur. Na comprendre te ba coller na safari ba boto esalini. Et katana, mais nga basoko ko simba ngate. Yo komaki mo angelo. Moto courant. Ale obima. Tina kende ki basimba ngate mais kiti wana na yebite. David akomaki mo angelo. Nzamba pambo. Donc mon kilo tozo tambola. To luka kimia pendant que tozo luka kimia. Satan akopesa biso kimia te. Heureusement, natalaka makambo mokili na lobi naza citoyen ya lola makambo ya mokili. Siko mutu wana lelo banda kofinga yo, mutu wana lelo banda biloba loba, na lingaki na kufa pona nani? Ayaka nepe sute nzamba simba yaya. Tokufela kabino. Ya yo mbongo kaka bilamba. Bato bali ate. Soko lingo somba yo moko. OK somba ya combien? Ya $300. Ya $1000. Mais pour sombe le pe pasteur moninga. Osombele kazak. Zombongo osombele kazak. Olati seni kazak. Osombela ye. Mbongo bolukaka besonde to pambolaka. Olie kanisa ka pe pasteur ke alie okoti mabolongo kanisa pe pasteur ka sana besoin nini? Ya losambo zaba pambola mutu moko. Nangina pambola mutu moko. Citoyen moko ya wapi? Ya lola na kopambola moto mokilité. Po oto kozala na lola esengeli bana ko refléter ngo wapi? Awa na se. Na bibi loko mokili eza na tina te. Eza na tina mais motema na yo mobimba. Posa na yo nyonso ezala kaka na biloko te. Eza po epesa biso ke nzela ya kosala ni ya ko vivre. Ozanga yango tekala maboko pam. Te okokende lola mais na sawa pambola manano na sawa nzamba mona yo nzambo ya lola nzambo ya pesa ka bozwi sans fin apesa yo bozwi sans fin makambo ekufa kesala nini et c'est quoi okutani na trésor c'est Jésus c'est lui qui bénit c'est Jésus oyazana or et c'est Jésus oyazana mabal c'est Jésus oyazana mabota c'est Jésus oyazana ba voyage c'est Jésus yende kolo ya nini ya lola lokola poneli onzela ya lola tika fongole lonzela ya dipamboli makambo ekufa kesala nini et c'est quoi oyazala yiko tambola te sala nini et tambola ba oba baki okozelo côté moi je change le don à partir à l'élo pambolama au nom de oye kufa kesala nini et c'est quoi oba baki salema te et salema d'ailleurs nangongo nazokata ba loi ya famille na bino à cause ya royaume à cause ya trésor ezani royaume ya lolo yozwi nzambo ya lolo afongolela yo ba porte nzambo ya lolo alakisa ba oyo bakangela yo nzela ete oyo azali citoyen ya lola na mokili azaka pona mwangonga mokili mais azaya mokili te botungisa yete tika na chela bango barrière batungisa yo te ozala na courant na nzoto na yo tangu bakoya na butu baba simba yo bakuta courant ya combien ya 6600 volt mwana papa Crispin mokwa oyo balongoli libanda bacheye oh ya mokili azala protéger nazo protéger moto moko na protéger to na protéger te tika banguna na yoko bandalelo basala ni bakoya nzela moko bapanzana nzela boni poyo za citoyen ya lola maladi yo bachaki yo esila au nom de kufu bachaki na nzoto na yo kobanda lelo je le déclare esila au nom de yoko kufa te sanke omona loboko anani ya nzambe yoko kufa te sanke obota yoko kufa te sanke obala yoko kufa te sanke ovoyager posa wana yo zanango eko kisama oya chela ki o barrière nzamba lola salani abetela ye kake na nzungu ya vandelaki nzungu ane salani esote au nom de
loboko na nguye touche moto moko lokolo koti na église bakanga yo ke omata promotion te nga nazofongola promotion wana au nom de o eshuaki kobanda lelo esheke yeba kombo na yo te esheke yeba kombo na yo te banda lelo ko bimoso bimalobi kaka esiko eshuaki wana nga na kati balwa wana po il y a un Dieu, il y a un Dieu tout puissant, le créateur, c'est lui qui détient toutes choses. Bao balaka yo motemo bakanga ki bangwana bafongola balaka yo bolamu na ndoto na yo makambo malamu lota ke kokisamaka te kaka ya mabende esalaka nini ekokisamaka banda lelo nga na change ya mabe koma ya bandoto no nyonso malamu esala nini ekokisama obokokanga na se kokanga mape wapi na likolo na kangi esengo na yo zala moto ya mbongo zala likonzi ya libota soki yo yesu liso na libota esalani ezwama ozala mwasi ozala mobali na tie yo uniforme solution na tie yo un homme solution bandima ete ya endie quelque part esiko eshuaki banda lelo lobe esheka bu La Bible me dit ceci. Avec Dieu, nous ferons. Avec Dieu, nous ferons. Allez, ça là-bas exploit la vie na yo. Ça là-bas exploit. Ça là-bas exploit. Ça là-bas exploit. Bon, ça là-bas exploit. Bon, ça là-bas mitou. Là, c'est bon, ça là mikila. Te, na bo yo ça là mokila. Po yo ça citoyen ya lola. Esiko zo tambol nzamba zo mona yo esiko lalak nzamba zo mona yo esika nyonso kota nzamba lola zo salani azo mona yo zela na bakisate. Ma Bible me dit ceci: l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent son nom. Lokola yo sa citoyen lol tika banda lelo banjelu bazala tout autour na yo. Oh mon Dieu, banjelu bazala wapi baba tela yo oya koyena loboko na ye mopanga ya lole salani ekata ye au nom de Jésus mbeli nzamba lona aza lokola mobali nyonso soko osimbi mwasi na ye osimbi ye yo lokolo za mwasi ya Yesu oya yo seka chemu sapena liso ya Nzambe tika kanda na Nzambe salani ekitela ye kanda na Nzambe salani ekitela ye oya simbi ba faire na yo oya simbi mosala na yo oya simbi mabota na yo oya simbi voyage na yo oya simbi élévation na yo kanda na Nzambe salani ekitela ye au nom de Jésus. Merci. Comment ça citoyen dola Nazana mokili kasi nazaya mokili te. Dans la maison du Père. Esika nanga ezali. Esika yana ezali. Porte fongwa mokota. Porte fongwa maokota. Porte fongwa mosala nini. Loba mokili na makambo na yo. Tikanga yo node. Loba mokili na makambo nango. Na teki bino. Nazo somba trésor. Nazo somba trésor. Nazo somba trésor. Amen. Amen. Car c'est bien lui qui crée à nous le vouloir et le faire. C'est Dieu-là est capable de changer les dons, qu'il change la situation de ta vie, qu'il change la situation de votre famille. Ce qui vous a dit, tu passes, bon changer, bah mon abino bakamo, batun, libota yangote. Tika nzamba mukolo lelo, amona nano bazwate, amona peyo, a faire participer penani, na bisengo asao, yo nyoko mitro, obotami na passe, okoli na passe, otangi na passe, mosala passe, tika nzamba na zote. Lelo, lokolo trouver trésor, afongolela yo pe esengo. Oli appelle lokola moto. Ola t'appelle lokola moto. Omel appelle lokola moto. Ya yovi, kaka ya milelo. Chaque jour, baninga balali, yo kaka pinzoli. Tika pangoso pinzoli. Oya bongiseli yo esika, ako pangosa yo pinzoli. Lelo mosale ezali. Lobi ezate. Osana vie anine. Ya peut-être. Lelo sana mbongo. Lobi oyebite. Lelo sana ban.
lobi oyebite. Les loza ne sika konal, lobi oyebite. Mais c'est Dieu là à maintenir vie na yo, vie etika la stable. Oh ça ne peut moto compter parmi bato, baye bape yo. Oh non de. Oh bazala ki ko seka yo. Loba c'est mon temps. Loba c'est mon temps. Loba c'est mon temps. Bo échouer. Bo échouer. Na suis trésor. Trésor c'est Jésus-Christ de Nazareth. Betelaye maboko. Loba gloire au Seigneur. Loba gloire au Seigneur. C'est Jésus que je prêche. David, il est temps. Il est temps, papa. Malheureusement. Na 10 minutes kutu. Jésus n'a sauté. Le bas a changé à ma vie. Il est le changeur de vie. Tu vas changer vie. Tu vas changer la situation à Libotan. Tu vas changer la situation à Mozala. Tu vas changer le statut. Oh, changer le statut. Je ne veux plus. Oh, yo, yo, Zaliwana. Bandalelo. Abou. Bien. Soko zalaki komba. Zwa mabota. Amen. Soko zalaki kobala te. Bala. Amen. Soko zalaki na mbongo te. Zwa mbongo. Je reçois. Soko zalaki na bana te. Zwa bana. Je reçois. Soko zalaki na mosala te. Zwa mosala. Je reçois. Oh, Seigneur, qu'est-ce qu'il me dit? La Bible me dit ceci. C'est Dieu là. Et derrière la parole de ses serviteurs pour l'accomplir. Exécuter. Je déclare des riches, des hommes d'affaires, des opérateurs économiques, Je des reçois. grands chefs, des directeurs. Basa les sikoy. Amen. Tika tata na yo amata. Amen. Soki via tata na yo bongi yo pe obongi. Amen. Tika via mama na yo bonga. Amen. Tika via mobali na yo bonga. Amen. Tika via na yo pe sala nini. Bonga. Banda mokolo nini. Lelo. Ah, banda mokolo nini. Lelo. Ah, bête maboko loba lelo. Ok. Nazo prophétiser pour na moto moko. Amen. Nzambo ya benga ngai. Aloba nanga Crispin oyo koloba na kosali na kosala. Mama moko azalaki na pasi ya. Akopangusa na fitire. Alobaki na kosala ni. Na mokolo yango na kopangusa pinzoli. Benga na lobi. Pangusa pinzoli banda lelo. Pangusa pinzoli ya moto moko banda mokolo nini. Pangusa moto moko alela pinzoli banda mokolo nini. Oyo ezalaki pasi ekoma. Pete, oh Nzamba lola, fongola lola. Soko pamboli bango kobungisa nini? Nalobi pongola, ekuke ya papa moko, fongola, ekuke ya mama moko. Vina ye sala nini? Échanger, kolele sala nini? Banguna na yeba sala nini? Akweya. Ayoka nini? Ayoka soni. Bamoni yo bongi. Balobaki yo liete. Bamoni yo lie. Balobaki yo somba lopango te. Bamoni yo sombi nini? Lopango. Bakoloba nini? Mwanoyo ebandi ndenge ya Yesu. Ebandi ndenge ya Yesu na zote ya yo. Ebandi ndenge ya Yesu. Mwano pe ake poto. Biso na libota na biso ba voyage akate. Yebisa ye. Dans chaque cas, l'exception ne manque pas. Exception wezanani. Exception wezanani. Loi ya famille wana. Exception onezala yo. Je le déclare au nom de Jésus. Amen. Yo c'est l'exception. Amen. Oye salama na libota te. Yo sala yango. Bato bazala te. Sala mutu aliboso lokola nani. David na libota na bango. Mutu moko abunda te. Mutu moko alonga te. Il a fallu kaka David. Abo ma ours. Abo ma lion. Abo ma penanan. Na Goliath. Batuni oyo mwana ya nani. Seka batuna yo pe mwana ya nani. Motango nani. Mwana ngonani. Ngayeyo. Mwana ngonani. Ngayeyo. Ezala yo. Allez, sois. Je reçois de Jésus. Sois. Ah, je reçois. Sois. Je reçois. Kuna. Sois. Je reçois. Mutango ezangaye. Ngayeyo. Mutango ezangaye. Ngayeyo. Soke zayo loba ngayeyo. Allez, sois trésor. Ah, je reçois. Allez, sois trésor. Je reçois. Sois trésor. Je reçois ce qu'il fait. Je reçois. Amen. Makambo na yo échangé. Amen. Loi nyonso abu. Oh, Pierre. Ndololo bango abu. Pierre. Zela na bakisi. Na bakisi to na bakisi. Bagisa papa. Banda lelo. Mabulo batimo la kipona yo. Bamikunda bango moko. Bamikunda bango moko. Yo kokota kuna. Te. Même soko zaki n'esprit de mort. Libulu wana na signé. Obo kokanga na seko kanga mapewa. Na likolo. Libulu wana ba na kipona yo. Pona bana na yo. Ba
bango moko basala nini bakota au nom de Jésus. Oh, que mon Dieu vous bénisse. Merci Zamba Pambola yo betela Zambe maboko makasi. Beta maboko makasi pe milolo. Ah. Kala yoka loba mabulu nyonso batimbolaki bango moko bazinda lo. Nandisi prophétie ko tuna nzambe nzambe sebisanga nyemba wana na mukolo ya vendredi azalaki na hôpital na nandisi prophétie ko tuna nzambe zani nzambe sebisanga lolenge akendaki na hôpital mota molili basi base mobilisaki de chakalkil na bango ezalaki nini balongola yo mwana oyo na maboko na yo nzambe azofongolanga biso sebisanga basalaki nini mpe na bango ezalaki nini kalkil na bango ezalaki mwana na maboko kufa kufa mikolo ya mwana oyo bapesa oyo aza maladi na mbeto hôpital nzamba lola nzamba milimo basakola soyebisanga ametaki te apesi nzela te te nzambe kolobelanga koyebisanga lobi nikel tala malamu me nga na otala nazomona nini nazomona papa azoya kozwa yo mwana wana maboko azoya kokota na ye na kati ya eglise nzambe azoyebisanga kalkil nyonso ya monda molili kouta na libota kote ya botata na yo nzambe alola abundeli yo bitumba nzambe alongisi yo nalandisi profesi kotuna nzambe azoyebisanga molenge kaka nyemba wana na mokolo ya vendredi akendaki na hôpital kokutana na ndeko na ye oyo aza malade sela bakalkil na bango mpe baplan na bango nzambe alola azoyebisa ngai yebisa ye molili lelenge basemobilisaki balongola ye mwana nazomona papa azodeklare maloba likolo ya mwana maloba ya papa ezokende ti epai ya mutu oyo aza na mbeto ya hôpital nzambe ya papa na ngai azoyebisanga lolenge balobeki kosimba vi ya mwana oyo mokanga na nzambe esi etelemi mokanga na nzambe ezokati ya motuya okende na mwana epai ya papa osimbela ye offrande abondela mpo na mwana aprotege mwana oyo parceke molili bazoluka nzambe azoyebisanga oyo akomeka mopanga na ye ekokata mopanga na ye ekolekana nye nazomona moto azolala na se nzambe apambola yo na makolo ya moto ozotambola outi voyage nazotuna nzambe auti voyage nzambe azoyebisanga ya solo auti voyage aoya nalandeli profesi kotuna nzambe ezali nazomona na maboko na voyage outi me nazomona maboko pamba natuni nzambe ezani nzambe alola nzambe ya israel azoyebisanga na voyage oyo outi okutani na makambo ebele na badifficulté ebele okutani na mona voyage esika oyo outi nalandisi profesi kotuna nzambe alola nzambe milimo basakoli azoyebisanga kolongwa na okuna mpo okoma awa eza miracle ya nzambe nde asali likola bomonyo mpo ke ose retrouve awa lolenge oza boye eza olamu na nzambe likolo ya bomoi na yo nalandeli profesi kotuna nzambe azoyebisanga yebisa ye abanga eloko moko te lolenge akendaki koluka mpoke azwa ngai nzambe natelemaki mpona mabundela ye nabatela ye molili mpe etelemaki ebandaki koluka kufa likolo ya bomoi na yo likolo ya vi na yo me eza na eloko moko nzambe nzambe ya papa nanga kristin azotalisanga eloko moko nayebi te me nzambe ya papa nanga azolobelanga eloko moko comme si nzambe atakisanga ke yo uti voyage nazomona nini nazomona flèche ezolongo epai na yo ezoya esika papa azali natuni nzambe ya papa nanga flèche ezolongwa esika ye azezeyedi kote papa krispa afandi nzambe azoyebisanga oza moko ya membre ya libota na ye ya leki na ye ya famille natuni nzambe alola ezali nzambe azoyebisanga me ye nga na otala na tablo na nga na profesi nazomona lisusu flèche ezolongo epai na yo ezokende pa mama minata
natuni nzambe eza nini nzambe azoyebisanga mama aminata nzambe alola nzambe amilimo basakoli azoyebisanga nini ke yebisa ye amitungisama te ntango naotala na tablo na nga na profesi naomona nini naomona baofongolela yo nzela ezofuma nzambe azoyebisanga azorekompanse yo na kolela mpe badifficulté oyo outi kolekana nango na voyage oyo outi nzambe amilimo basakoli azoyebisanga azotia eloko esika eloko ezalaki te na maboko na mpo yanga naotala natuni nzambe eza nini nzambe azoyebisanga yebisa alongola susi alongola makanisi alongola baregre kati na ye nazomona lisungi na nzambe ezolobama likolo ya bomoi na yo lisungi na nzambe ezolobama likolo ya vi na yo nazomona bazokomelanga kaka natuni nzambe kananga betika prezali nzambe azoyebisanga lolenge bavoyage oyo otamboli pour mpe kose retrouve a ya motuya nzambe azoyebisanga yebisa ye akutana mosali na nga abondela mpo na ye aprotege bomoi na ye aprotege vi na ye nzambe alongola oyo nyonso moneli balokaki kotrace liboso ya bomoi na yo mpo nazomona meme mopepe moko ezobeta liboso na lolenge ya mopepe ya maladi nzambe azoyebisanga yebisa ye akutana mosali na nga abondela mpo na ye alongola ye oyo eza mopepe maladi na bomoi na ye alongola baobstacle oyo eza likolo ya vi na ye kimia mpe esengo na nzambe ekolobama likolo ya bomoi na yo ekolobama likolo ya vi na yo nzambe alola nzambe ya israel apambola yo ntango nazopesa papa koto message okokende likolo soki eza message na yo papa bondela mpo na yo asele oyo apeza message na yo ya mokolo lelo nzambe papa na nga apambola yo